na yebiso ba erreur basalaka. Or que lui fait bas un langage monanga bal ba pe ki te yebi ko gérer succès. Mais la duchesse a géré succès nae. Nsamba limbiso na erreur osali. Ozo yoka ya. Il faut vérité za na minoko na biso photo lo ba vérité. Na mono okime makasi. Tena fai na kitino na kimite. Ba kima ya ofanda, tena za ya ofanda na kimite. Ozo yoka, tena éviter péter. La duchesse n'a pas si ombote. Kamonde na boy, ngasko ni na zabu na za fimo na za timide mais ngate sko mbel ba mona. Poso mbala mko za timide dans sakano. A cause ani na mbunga ofutu chambre ma mimio na tunnel po yebi kolobate. Merci beaucoup, très chers internautes, vous tous qui aimez bien votre site Eco RDC avec les boss de l'air boss, Jean Thibaut Tiboaboa. Babi wana papa malamu, papa social, papa Wasimbi Makambo Biele Mikolo, je te salue. Merci na batunyo so obalandaka Eco RDC, merci na Caleb, babi le grand caméraman na biso Caleb. Il a filmé mariage ya Dana Eve. Donc baseri wana ya zalaki wana. Bana poto ndeka boyebi émission na bino Paradis des Stars to yamba ba star nyonso ndeka boyebi émission est toujours présentée comme d'habitude na humble servante na bino Samantha il faut du maman bonheur que je suis émission lelo to yambi star ya munene Nada to robeta masolo ebele na Nada to robeta masolo ya film na ye oyo ekozala produit na Eco RDC avec mon boss Jean Thibaut Tiboaboa to robeta masolo wana Robeta masolo ya parcours na ye to robeta masolo nyonso o etali Nada ndeka bomo na mwasi moko kitoko toza na ana plateau babi maman bonheur kuta koti mai. Bonjour Nada. Bonjour maman bonheur et je tiens aussi limbisa ya ba 20 ans pe yebi. O yebi temps otokuta neli période otokuta nyo yebi déjà ndebiso basi tozaka. Je tiens vraiment à remercier d'abord Batnu Sobolandanga na pisibinu bambote c'est Nada. Son nom s'est présenté beaucoup moi Nada to yebi odeya pourquoi se présenta ka question nande na memela maman ateka kwanga maman to yebi da ki ba kwanga nyoza pembe pourquoi fungola moko le kwa échantillon eza pour nous rappeler bino ki na bebisi ba kwanga te ba kwanga nyoso za ka le kwa o et que bino pi ba fan nga bo comprendre que Nada changé te aka Nada femme mariée mère de 2 enfants mais divorcée malheureusement mikolo ba obenga nga su Nada te ba obenga nga Mungu ni mwema. Vraiment babi makambo ekomi grave. Pourquoi komba na Mungu ni mwema? Ye kasu Mungu ni mwema te. Nada nde Mungu ni mwema. Po mutaleki Mungu ni mwema zaka te. Mungu ni mwema to benga onka nzambe. Déjà liboso ezai tonton mon weekend za ka futelenga chambre to passer toute la nuit. Ozo yoka yaya. Toute la nuit na tongo yimo kwa vakende ebsinga ona kanisa keza ona monite. Vraiment na ndo bengo su Nada te Mungu ni mwema. Na bi à tout moment mutavozo kombo sika, il faut kutana na likamba sika. Ozoyoka yaya. Vraiment très cher internaute nakamwe je suis surpris nga en fait nakasaneti ke Nada zalaka na ye mutu moko boy mais toye tokutio kaka ndengo zali boy Nada toyebite Nada za marié toka koza marié au divorce mais toka koyeba pe komba mobali wana te komba mobali na bana po tanga komba bana te jusque là komba mobali po tanga te. En fait na kotanga kumba mbali nanga kumba ba nanga et ma bête écoute nanga na l'accent ba nanga en pleine émission yo mais na yo ko tala lobby na butu na tal documentaire ya collègue nanga to saba 6 ndenge mo Michael Jackson na monya bomba bana na yelo kwa kufa ya alaxa telungia moi sineta bomba na binono et pourquoi nga no ko exposer bana mutaya ko enlever nga bana on a da virer les biso compte et puis mais no kufa ba kundo na yesu no virer les jongwa. Bon, il y a besoin de finir un débat, mais on to tcha na moi c'est to bengi ba Willy Musheni ba Loris la congolaise bon des aka. On est jeune biso. Nada biki batupe ba komo déclarer ming babi Nada komi na kindumba moko terrible na habité Caleb soki okupesa Nada conseil te babi Nada komi mobulu na façon moko ba oyeba lisuti. Nada ezani maman nanga bomontali kamba kindumba ezani neza bienfaisance nanga Nada sona fandi et le quoi battu sona fandi jour mon bina buto ezaki avant-hier donc il téléphone nanga sonné garçon liboso benga ngeza ki chikose to bimana e azape makambo elengta za mwa mbunzu isi na finga pe chikose malongwa na vina ngate garçon mbala yo benga ngeza garçon mo boy bob azape ka bien te bon azani mbali kitoko meso ali pe kande défaut na e
ozoyoka ye na bongisi ngam na botai muta bato aye na swali peka uti noyepa tata ye na mamani apres nga na ye kolongoli yango mpo ni kopianga bacharge bongo ya bachargement inutile ya na obénéficie nango te pardon ozoyoka sikoyo nde naza bongo na fandi na bai na ndo yamba su baapel te orke kote moto aokufa moto aobikisa azanga te nataka telefone yo osoni susu natali code nabi okini te pardon koda libanda ya mosika nabi nzambe nataka na yambi voix na okai na téléphone te pardon et ne batum suba charismatique naka alonada bonjour ngabi bonjour kam ngunga pamba de senga bien ndu sula ni bonjour episinga we ngabi tonton na sepe tonton déjà papa ya na bonga yo mo déjà so koyi to yebisinga siko na ngana bengi tonton episinga tonton déjà papa ya na nata kisko servette kana finike ba poitrine ebikanga toujours on na nata soutien te na zuko ba mona voix qui servette ya na tikesko na kale so pamba likolo na tika mabe epoleli yaya ande sanga non nada ko sepanike na ote mutabingi eza Jean Chibo Chiboabwa vraiment mon boss nabi mama nga kombo na yoka kombo pour en fait na ndenga mabete Jean Chibo Chiboabwa non ça va ngalinga ba responsable mon tonton wana vraiment donc la façon dont je parlais avec lui nga mon ami yoki ke no abandu conseiller nga defone ka pa conseiller nga ona datika vioyo tika na nga bibi kakati so sona mtambunga opeso conseil ato sepe na ote beta kakara ona do tiki na obi na tiki na do changer na obi na changer na do zongi na obi na zongi o ça va no tinde code kande zaka platinde nga code na somba sucre ya mbonga ngwa sucre ataye moko papa yo keke na ngana ko makambiste na ndo changer mbonga na kwento mbonga sucre futinda ko zaka mbonga sucre na sombi sucre zaka darso mona zana e patumbo na sombi lepe sucre mbonga zaka kana bo juste papa sorti ninga 4 3 fois 5 6 fois mbongo na okoma changer omona mana kona zuna komisha échange de monnaie ana mlima okaba makasi sikono bito papa Jean Chibo Chiboabwa kandi na soli na papa pesinga ba conseil et puis le mot sikoyo ayo expliquer nga yem ta expliquer nga abna nada mon ba vie na bino obosa Canada ya na ba réalité nango ils na ba les hauts et na ba les bas les hauts eza au bino bokantaka yango bozo persévérer nango mais les bas eza biso ba Jean Chiboabwa mto yebi combien vieux mema bato na datika conseil papa na pesanga na lela malheureusement yekuna kantinde na leli bongo na tiki or que pesinga kuta envie ya ko évoluer na ona yeba ke bato minene ba komo yebanga ozo comprendre you can te toke papa sona dazaye poété vraiment elle est comme moi en bali mon affaire na kite oye ba no pe ko za moi mobali non pe c'est exemple bon yo pourquoi tu sais moi mobali oye ba no ko ce qui le quoi Nathalie makoma na tamboli na mokili oyo ndeko ozo yoka ya siko na yeko fanda ngamu na bi non papa ce qui na zana vie ôté mais est-ce que nga obenganga eza ki pona da ya mama botinga lelaka aza so fandi bo fandi a fixer nga regard mo na longole longo ngam na yebi mama zo regretter obi a regretter ani akanta abota ma mbali or que na erreur boulangerie li pe bima fouti ya na koma boye les erreurs minene ba ma poto ani sala pe mo na boye 4 sacs à farine 3 bimi bien moko déjà et déplacer ba langage et ba réalité vi ba lemba ngote yo no bi film mon boito sala la reine nada. Et la reine nada. Mais pourquoi prenez qu'à titre la reine nada? Ya, nga mon ami tela parce que non ngana sa l'école té. Non ngana sa le quoi royaume mon boye. Parce que au monde de toza boye ya. Na monde na biso pe ya ba pe boye. Toza na le o. Ça pédé. Tu nga za pédé na mu pende. Ya on a katango pe. Izande ki mu pende, ya za pédé té. Ozoka ya. Na monde na biso boye. Toza ba le o et le bas. Yipso to yana monto batu mususu nada to muna oloba lokwa nanyo ya saka théâtre nada to muna ngabi nani o nani boye ngabi de nani o nani boye zakana nani bangana bi na yebite pungana zakana difficile tanga ba komba batu ndeko na mwasi est-ce que mona mtu moda aloba lokwanga la duchesse ozo yoka yaya e ko sala ke bisu na fandi bu na soli na producteur Jacques Kimie vraiment po babike yende idole nayo na kimia tambangu tendo moni bakima ya boy c'est que na okima na kit ya ozo yoka na fandi boy na sololi na producteur ida pesinga yango na raisonner funa sa film ana Eco RDC bozo sko filme nada la reine ya royaume ya kinada
Non, bah, betali solo. Peut-être que ne fils que message clé na kati film wana. Ya yanga nga osande batindinga te mina opesa message clé te message cadena. Po za ka clé na cadena. Message cadena za ke bo sepela. Clé na bombi ya. Donc message cadena za ke bino bo sepela. Siko oyebi lo mon boisusu na ngena loba. Na osambe ya nzambe. Écoute na régleté. Écoute na bien de moi signo swazaka. Est-ce que déjà c'est comme là, moi c'est déjà ça lingao ou bien bolali déjà mbeto moko na moi c'est. Et ça la milanga. Tanti nanga un journaliste qui to kaza mo pandi nanga ma chérie. Flore. Et c'est comme là, on est Flore vraiment. Kaye Flore en à mekat. Ya yokate, ye Flore en ta mekat ou ta kande Flore banada anniversaire kamana to kinda. To ute ndezaka na retu to takabwe eh. Flore na dans pombule za ki bando menacer na do to la le pana ngabi to la la ku Flore za pomte. Akina muna boye Flora kota salle de bain ya mi bois ki mo mai ngana muna bois ki mama était parce que na yoka dama lili Flora pima boye ya bangi no mai o bikini ya na skwa papa mbate on registre de futanga atos sikoli 10 fois ya registre de futana on te on nga ko skula papa mbate ya Flora bima skona bikini ya na tala boye eh ndeko mwasi o taille na krakete na envier na nezongi mwa muke boye ya ndina ndoko tsambungu eza le quoi descendre ce qui au boulaté ngabita ba Florence na taille kitoko bosela angote tout fait Florence na raisonner après ça ngaka niveau énervanga ya nataka bindi kuna moi si Florence quoi bima boy bikini na bi Florence taille kitoko boy Florence ko moi bali pesali ya ki mo bali nanga photo ndeko yo kali solo ya tolali na Flore na mbeto Flore ko na ba butu ka mbola sko ibanta makasa mo Flore asimbinga nga ka to je copine nga ngesa na da la mkana na lotu ndoto mabe na ce qui Flore bando simanga na ide nini so kante na saka ba Flore simba ka nenga na bi mo na funga mi c'est ma copine niveau simbeli nezo pesa 1% que Luka Chesco niveau de pesa 1% que Luka Mbali nanga ya quand tu as pesa 1% sur notre aïsanga obike Flora kata pongi nada donc tout ça pour ici je comprends bien vraiment ça ya solo nada tani et télémate même si ya drapeau dans ekoyambo mais on a tout à hauteur on a ba série ba banda tout à battre ya et l'autre au monde des akosombo ka drapeau et télémate c'est que mboke za bo molté nga se ya moninga drapeau ekoyambo ka ba yiba ozo yoka ya même si drapeau ekoyambo ka ba yiba on a dans ça pour iloko télémate na biya ya lo kwa photo yo kanti ndoza boso kutena malike na photo pese mbote pa bimbote faut kima ngandi na buya ene passe pamba j'ai maman chante on not pour comprendre donc nazana star nada donc nazo ko akutu kolobate ko sekeleke bele émission oyo émission oyo na dédié yango spécialement à mon vieux Nes Makia Didia Tabao bambote bien na yo na dédié émission parce que kitoko makasi abala joueur kuna bala kata passe bon moi sina kukata passe te nada c'est le quoi boy ya to sepe akaka ya bisengo nada mais moi que quelque part ba symptôme mobaleza mandefu na pe ko katango non ndiko nanga en fait ça arrive hein, des fois au monde abona okutana ba fivelité naza très poilinga eza ba kwa mbana songi mbana betanga lo kwa muyibi na kata mandefu monde na bo soka amesana azata kureke na ndako abantu simba kali kolo bo sa yoki on ka ebike mama banaza siko bo yana bimai na yebo na conseil na yo na kati mandefu na expliquini nganzamba sanga grâce yana zana trop mandefu na batela ngo kwa mandefu ndeni wapi na wapi na suki etina place musotangite quand on va kota mabena na za tuna suki na sama peka yo zempoli la comprendre déjà kuna na suki ko na bikuna kote bakatanga suki na zapi na suki na amsu baboka na bakube nada nada po mama na bana pesi na bisa ibi so bokotika na YouTube moni mama nada ozapi pona zana maloba msuna bimakaza lokwa baku direct yabi wesa ku direct les qu'on a babali les aka batimula libuso ni ati loko bosa na on mais ce qu'on a kiffé fan ngwana faut lancer mai mais na ba wesa ku direct so ni ati loko ya bosa na popo komona na rasute ya ratali bulu mulai mulili na kati na subi nada to songa non na film na idée ya film na isa yo moko mutu komi yango bien isa producteur
producteur tellement en a besoin il y a critiquer masse, il y a couper sa conseil. En fait, il y a des papas et des papas. Hein. Il y a des papas, mais papa producteur to bima na suna bango hein. Mais gens chibo chibo boana souci moko ke na dati ka vieux. Ngana ebi kitanda avec Ndumba, alors c'est deux producteurs na biso pam. Tant j'en peux mignon wa. Na kota photo ni avant là, il y a un niveau excitant ngana ndega mabiti. Si comme na ko sauter film wana na ebi kaiza makambo. Donc film ana me makambo. Eza makambo film ndeza boye na tourner tellement producteur outin de là d'abord bon à bien faut na louer ba voiture pour na dafa sombela kaba ba buchu ni bal ya et puis non lancer recrutement hein on a besoin bien oui mi bal ya bilongi mabe na oui mi bal ya boga a bilongi mabe bomi yebi peke bozaki to côté pour les congolais ngato maska bilo msubu Mutuma yemo so mitali na miroir ebi kinga na la défaut na zelungi to côté mais so yebi si bon comme le ko fingi yo mo mimonande bosko yo moko pe mimonande obi yo moko mimonande na mosquito makas yo kuno zombali na onde kota no ba manada o gagner kasi nada o gagner pour match kenda ta nulte pour nous souhaiter sangana yo zombali na yo ba poitrine ezate na ça ki ya bon so sonda melsa ba na kolsi bango pe ba komo komi belle la kokoiriko et so mona so so melsi bango o so la ta soutien point une charge à bon nala tokoyeba tokoyeba tango bandaki pièce na oya nada ko incarner rôle oya nada ezaki facile pour na famille na entourage na yo c'était facile ya elo mono yebisao vérité na vie en vérité na vie ezaka parfois mabe pa bato ba se pilater ngande naza bouye bat ba ebité muto nyoso yebi akutana nanga déjà muto nyoso yebi seke likambo sonyo ko apesoni naza timide nefse ko kala makambo ekomi mabe kamanda na boy ngasko ndi naza boy naza fimo naza timide mais ngate sko mbele ba mona poso mbala mko za timide dans sakano à cause ani na mbungo futu chambre mamimio na tunnel po yebi kolobate ero sale le moi vite fait boya obota mona makongulu pamba ozo yoka ya ndo moninga boy nada donc ils allaient d'abord jamais facile même na famille nanga so na fandi boye mama nanga bandeko nanga ba moni nada bon kalo baka oyo mona ki makam nanga sali bien te alongo ninga na nzane ya ibo puto ka bwana ba nona biso ni échanger ngako mabso za moto fandi bona biti na ekara ya bilanga pilote ouais pour mon des abos sur mabso za fia mabonde za moi ça mabonde limena koma boité ozo yoka il faut pas comme moi il faut tu aba na ba prière ngande na buya to fandi to keno pa to zonge pai na boti mwana nga ya mwasi memize mi 9 mois séminaire ya 9 mois na nyokwa mi ya na lemanga sente na leli tonge na le soki nini boye net na ko mela na Congo bololo na mazanga suki bana bazanga suki na Congo bololo siko yaya na beteli na makasi na memize mi ya 9 mois na kina maternité docteur pa yoka soni te pour ça sopi na opuse lona ndenga liboso ndenga sima docteur kamta na dabanga penza mbeko bona finza na makamna oloba ema mna biso na biso batamokili kokota ko mwanza mbete ozo yoka yaya so pe poussa mon docteur oyebisa na pousser na munoko e soki na nini boy na yebi pété mais poussa quand même pour ça na kepi na boti sko mwana nga ya mobali après na tindi jour musu na robini na muna ko mutambo alokwa mwasi obi passion na koyoka yaya obi no sani na obengi no yaka fanda na lambeli moi fumbo moi likaibu na tie poison so aleka aleki na abando baby sa réputation nanga na muna kina bo muntu ka ofing sanga makasi ya lokwanga ya omina nga kokota e famille nanga tina muno nziba za na ide babo manga yo mo conscience no yeba ke nzela po misusu mona famille na misusu baza ko abeti ba le simba te misusu akenda ko yembe simba te po mzamba pesa so voir malonga te ozo yoka basangani mamuzo simbite yanga sko na de simba ba mona peke na fandi boy na ki aéroport na zumo fandi pe libala oui na kenda pa aéroport na zumo bala uti poto na bimana ba yo nde bana poto babi nada bana poto jeté nada na bimana bana poto moi poto moi si ambali o silika na opia mais on na suka benga to swana na bimana bana poto mi bali na bimana bango et puis mta devirchanga liboso na vie na ngaza maçon ngalwa na vérité oso maso bando to ngai pas maçon pour na prouver maçon ka yemo tem tazaka important na chantier na ligne électricien
ye mande mtazwanga lokwa fusible azongsa ma ba disjoncteur ma camion sur ba poitrine nga ba face na naître à mélanger la vérité ndelo esala sko bato mutema passe pour na dalba ne vérité ya on obika abouy rendez-vous à ne pas manquer na Eco RDC bomona la reine nada filme wana na éviter mais batesko ce que y a na éviter pourquoi producteur au bois na ko jouer na ngopé na string na soutien bon pour na misambu ça bon oui binope nada au géraka succès na comment en fait succès déjà que gérer succès eza facilité hein netinga maboli mpsanga batnyo subula ntanga na bat basala kina koma na succès ngona nzambe mtapisa nga succès nga gérer na succès na bien te mais vérité webini eloko ebo mamboka ya mseza nini mutu ayelo ngabali babenga ke mignon mutu ana mbongo tangi babenga ke boss mutu ana mapapa ekatana aliko benga cordonnier te mutu aza mbongo bougie tali pe ofana mlilité mais c'est quoi vraiment tout ça batandeni te to pesa no exemple tout sola ya mo lokwa abatu oso yoka yeya ngande na zabu ngana dandi na fanti bu na iba ko gérer succès te siko itangela komba ba star ba iba ko gérer succès na bango na yebiso ba erreur ba salaka or que lui fait ba za langage mon ngaba ba pe ki te yebi ko gérer succès mais la duchesse a géré succès na e nsamba limbiso na erreur osali oso yoka yeya il faut vérité za na minoko na biso photo lo ba vérité na mono okime makasi tena faina kitino na kimité bakima ya ofanda tenaza ya ofanda na kimité ozo yoka tena éviter péter la duchesse na pesi ombote nada mikiti sezala ande bongo na mi matisa orgueuse lo kwa nga na mikiti linini et puis nani na mikiti se ndama pambolo ya abax afunguli obanzila omonde zaboye ko gérer succès ya facilité eza facilité ya on minute bon ça va to pesa un exemple n'enkandi otanga bakumba bate c'est un peu ça que gérer succès quand ça facile tenga maintenant gérer succès na bien tenga nada naza air moko bini mon albano na mpesa kilo moi sa valeur mon abona ki pe na même ligne na coucher na mbali kuna je me suis pour mon na chité na bina moi na cirage ndamo suna salika calcul na bino na ko balancer te succès na ko gérer te ozo yoka ya donc na ko koma na ba niveau mo libela te yango vi o na lobaka fona tika ka vi o natika vi oyo sambela rapé bien sûr pas dans l'église ni sambela na med cité d'évangélisation et de délivrance je suis la première personne qui a été ça fait na moi poste na église oui naza mama diaconese yabi loko est sexe ko mo pesa kando se na koza mama diaconese te ok te totikaliana toki yapi donc c'est un peu ça naza mutu comme toute autre personne pas nous banada est-ce que sola pena batuna doza orgueilleuse na do santé ya ndena boy sona ebisibino ba nada matisa bakabelo po yo moko bakabelo ya couleur nyonso ya mikuse ya milai ya nini yo moko ezana ndinga mabete ndo na mwasi ebezaka nini neti ndeza tozana ba couple msukuna na poto omona bo mwasi na mbali bana ba problème na bango neti miss grâce bilonda za problème peut-être na mbali na ya benga nada tambali na nga salinga boyinga pe na sani pona de toke pa tozonge pa ya na opola ngana episozo pola ndo moneni match yeke combien au da 3-0 ba o menenga na biso ya yo ta CB comme ça yo comme mener 3 au moins na fanti na biso non remontada beta boy au petit ozala no pe maman conseillère yebi na ngate donc on se comprend ya na beti mon pe yimo matali mobali ya leli andimi na poli nada na personne ya tinda kabelo mlaka kabelo mlaye ozo yoka ce que muto yeba te que nada a beaucoup travaillé nada misé yango nada a gagné ya na conseiller ba couple ndeko na mwasi bolanda ba mama to baloba o tozo teka chombo o papa ki tingi o papa nani boye o papa na te conseil solo yango ozo yoka ndeza boso ko za problème na mbali na yo divorcé yo moko divorcé mais ozo conseiller ba ko bebisa oui Jésus-Christ était mort pour nous malinga ate to kufa mais ya kufa ki alokwanga na divorcer pour na protéger ma bana bino ozo yoka ya na divorce pour na protéger ma bana bino yesu abayini na kufa pour ma maria kufa te bande ko na ba kufa te ba nyoso ba okota royaume de siba kufa te alokwanga nada na divorce pour na bino ya o nyoso omona ki oza na mbali na yo mbali ya komo se comporter bien te benganga
o nyonso mona ki o ma bokilo na yo o ndeko moi sino ndeko mbali no compliqué benganga ya ina sunga batu makasi na koza bona na fingi muto insulte mo boye et léser yete léser na famille tiko konya leli na place ni oui voilà Nada nous sommes arrivés kato sola kana filme wana ya Nada la reine to sola kakuna la reine Nada yo no bi nani mon producteur avant de filmer nangi to solon kana pareil. Voilà, chers internautes, j'espère que bino tout beau CP l'inde toyambi star na bino lelo star na bino ce moi na 4 fait le recette. Star na bino na d'ailleurs pour comprendre vraiment na seki na bi ke bino pe bo seki ebele na profiter pour na pesa mbote na vie na nga Raymond Munganga na États-Unis na bi ko sepeli na pesa mbote na groupe ABC Chansard ezala kande danger to baxi sugu na kati Chansard ABC ezala kande danger na pesa bambote ebele Bruno Lubika babi mbonga propre elle est seule et l'unique na pesa bambote ebele na bosanité na Angleterre vie na nga Patumba mbu bambote ebele na yo na Angleterre vie Patumba mbu na Suisse na moni bébé yoka na pesi yo bambote belé Nada tokomi na suka émission na biso to ebité nini okoki koloba pona lelo parce que Nada nazo confirmer ngo que Nada za produit ya Eco RDC poazo beta maman na film na Eco RDC grâce à mon boss Jean Tiboti Bababi mutu o nzamba tie loboko pona ko soutenir ba jeune ozo yoka ya neti boss Jean Tiboti Boboa vraiment il est une personne à féliciter parce que aïbi mo ba valeur abato ba valeur on les a souté et nga solo na ba vidéo na solo na ba to ba théâtre comme sous ba bisa que non na d'accord pour izo kufa na ko izo kufa ya so na bibo ya na ndako na to fanda na biso bolingo na bolingo na compte msala on bolingité bolika msala on ko kufa boyi donc ça boye mais gens tu peux au moins en solo bien les gens des aboyés atikali producteur moko na ndinga matete pour l'instant ah sur la vraiment bien on va filmer les bandes on peut ça moi filmer les valeurs appréciation moi pourquoi avec un film producteur mon oiseau yokala na lancé le message pas na producteur on entend à kumbuti mais les solo on comprend que ça y est na beta film à tindanga onada na bit pesa ko na zombo na western tellement montazo tinda ma pesa ngoto na western azo boya ono que zombo et pas modiso na tout modiso afanda wa pona kimbancheki na bi okanene ba modiso no bobo manga yo toni film sina sali o nini bona bi bosovanga na modiso to kutana na victoire modiso ina victoire aleki na voiture ebimisika keji ayemba mona Nada moninga ka à partir ba perique bani azimba moko apesinga vélo na kena fungula bo $10 ya na kwa kota mndele katana nango ngabe ope mndela poto teo azala kacha $10 o soki ndeko na bango teinture de jeune moi de la fin na wabi donc mingi vraiment bato ba sepeli bato ba seki non na sexy binote puis non na soli na binote na solo na bina filmer ana bo sola ka bo tia Jean Tiboti bo tia mal à l'aise bo bané total Nada pour filmer on a Nada la reine vraiment ça ba surprise ebele na pesimbote na batunya so balinganga Nada ulimsa ya batunya so batindela mbongo kala na olinga sukubwa ka batuti mais il y a William Cheni yo vraiment ça un privilège Loris la Congolaise ça un privilège Yves Eden Mati Badi Banga na kata ya Angleterre na Marseille vraiment bino pe boza na privilège Faustine les plafonds de Bundes vraiment il et puis sans oublier babi pona ya photo bongama to pesa no valeur na bato ba bien importance à bato maman Liliane Kakoma Bado c'est une maison de passage mon oui à Lemba vraiment et puis ça va so qui muta porte partir à Suisse kuno tindi loko zo on kando tindi so ko tindi loko e koma ka e loka ba agence musuta ba yiba ba biloko na tindi leki na des appareils ba pesiment comme sur ba bombi maman Liliane Kakoma vraiment à féliciter et puis maman Liliane Kakoma na ba tout ça promotion na ba tout ba pour numéro na vraiment maison de passage na o eza le mois bien numéro na téléphone maman Rachel la mère de la réputation on a téléphone plus de 143 89 63 211 91 donc plus de 143 89 63 211 91 yon to ana boutique wana maison de ma ozana eloko na yo anniversaire na yo olingi balobela yango ya benga Nada numéro nanga plus de 143 89 63 211 91 ya na subi na kanga ya masuba
Voilà. Je profite pour saluer ma chérie Flore Makinis, babi, journaliste à Mounene, et Namboka, oh, Flore Makinis, Alpha et Foutou. Flore Makinis, n'a pas son pimpoté. Alpha et Foutou. Alpha et Foutou, babi, n'a qu'à Londres, Alpha et Foutou. Maman Liliane Kakoma, babi maman Liliane Kakoma, félicitations à eux, salut maison de passage et à Kitoko vraiment na terminus Lemba avenue Télédé numéro 29 et pas yo pipe nada obando mema batu na ye parce que babi nada ngo tindela ngai loko et pas ma Liliane na boy na ngabo oya ko yibi c'est loko na yibi simbo ne pas mu yibi na boy. Voilà, je profite pour remercier Onyo so basutenaka Eco RDC na Bosanité, Dorsia na Roston na Pesio Bambote Belé, na Pesio Bambote Belé, Liz Wambombo na Pesio Bambote Belé, Fatou Tabu Motema, Tabu Fatou Motema ya Suril na Pesio Bambote Belé, Karine Lumbe na Japon na Pesio Karine Lumbe na Japon na Pesio Bambote Belé, Charlie ici Bambote Belé, merci beaucoup na Pesio ba gros bisous à mon fils chéri Victor Amaro Rodriguez na Bosanité, ma maman Fifi Kachalaifo Moula na Benin na Pesio Bambote Belé, maman Brigitte Boniem que j'aime tant. Merci na ba o nyoso yanga ba o ba soutenaka ngai spirituellement, financièrement, moralement. Na Pesio Bambote Belé boza toujours branché na site na bino ya Munene Eco RDC, il y a les grands boss, les boss de l'air boss. Ozo produit Baptiste Belé hein, neti banada talarara. Bon gentil boti Bambote Belé na yo, je vous retrouve prochainement toujours sur la même site. Bye.